Ba tata ba maman bandekom botena bino banso. Lelo tokomi pene ya maponami pona ko bongola régime na biso a niveau ya mboka na biso. Lelo Moïse Katumbi nangai moko toye ko solo na bino lisusu pona ko senga na bino ba tata ba maman bandeko eloko moko. Tokoki ko éparpiller ba voix na biso te. Toza na candidat moko ya opposition. O alaki si Bipa Ignoso, Kolongwa Beni, Butembo, Bapekisio Kokene na Kindu, mais population à Kindu, Zalaki Kozelaye, na niveau ya Goma, niveau ya Bukavu, na Mbandaka, Badolité, Gemena, na Congo Central, Baboma, Matadi, Nyoso, population à Lakisike, Baza Simana, candidat na biso commun, Martin Fayulu. Ezani na Bosani pe bande ko la biso ya côté ya Kikwit na Bandundu ville Idiofa Kenge Kungu mobilisation ezalaki makasi bipa nyoso Congo mobimba nord sud est ouest bande ko la biso ya Kasai malheureusement tozui tenté candidat na biso akoma pa na bino mais to sengi na bande ko nyoso lele ezali heure yako sangisa ba Congolais nyoso Simana Mutumoko. Candidat aujourd'hui soutien maximum de la population des alliés Martin Fayulu. Toza kaka na chance moko. Pato bimisa. Bato ba baby simboka. Ba lobela ki biso nini. Cinq chantiers des alliés wapi. Bokuti banzela. Bokuti ba hôpitaux. Bokuti ba train. Oh ba loba ki ko kati samboka mobimba. Ba tram. Ba pepo eza wapi. Zela nyoso ekufi. Ba hôpitaux eza te. Classe ya bana koloba kutu te. Baza ko terenga bala na biso, baza l'occasion ko kota na classe te. Ya onti na nini ba ndeko na ngai, ba tata, ba mama, naza ko senga bino lisusu, pwana avenir na bana na biso. Pwana bolamu ya mboka na biso. Kandida za kaka moko. Nord, sud, est, ouest, biso tout. To sanga na simana Martin Fayulu. Maponami, e komi lisusu sikoyo, mokolo ya tukumisato. Likambote, eza kaka poso moko. To le biso te ko sala mobulu te ko pesa occasion na mongona na biso a profiter a komi ko déployer ba soda bi pa nyoso na mboka mobimba pa bo mabiso te ko pesa occasion wana te mais to lobi boye mokolo ya tuku misato soki mo pona mezalite wana bande ko nangai consigne ko ya to ko si ko ko su ko di matin que population na biso a continuer na bato baza ko nyoko na biso. Ti dani na stenge na bino ba tata ba mama ba ndeko lisusu tozali biso nyoso simana Martin Fayulu. Candidat moko ya opposition o aza na chance nyoso pwa longa e peto bimisa Congo na biso na buumu oyo toza na ngosi koyo. E tokota na développement totika misère na pauvreté. Biso tozali prêt, équipe ya Lamuka ezali prêt pwa relever défi wana. Tosengi confiance na bino. Mon collègue Tuku Misato, Boko Kende, n'a pas bureau de vote. N'a pas machine au Toloba qui est machine à tricher. Tokozo Bango Sikoyo, Nanzela Nini. Tango, mon candidat papi, Ezali Kobima. Botanga Mala Muko, Ezali Kombo ya candidat Nabiso. N'a pas candidat député national, n'a candidat pe ya ba député provincial, Oyo Boponi. Botanga Kombo. Ce qui Ezali te, eh bien, wana botika pe buite. Ou bien batika bino bobim sa kombo na ye na moto na biso ou alors vraiment botika bongote parce que tricherie oyo ba bongisi nanga na bato a gouvernement ezali ko bim sa kombo ya bato na bango mais soki bozali ekenge e botangi kombo na ba candidat na biso nde sika to kozwa bango sikoyo pe mutu moko abima na bureau de vote te parce que tanga ko bako bima na bureau de vote nde sikoyo bako tia ba papier na bango na kati na ba urne ba se ba bongisi Bato ya ANR, basse ba bongisi comment na ba carte oyo ya kombo ya candidat na bango ba ko koti sango soki muto azate azota la te ke urne ezali polele. Donc koti ka urne te ti comptage e ko sala ma moto a kende a bimate. Na mokolo wana ezali mokolo a décisive pour na mboka na biso. Ba ndeko na ngai nyonso na ngai ki ko yebisa bino nde yango yo. Tozali na ndeko na biso Moïse Katumbi. Biso nyonso tout tozali sima na candidat moko kaka. Congo Mobimba, Lakissi, et déploiement et salami niveau de la population. Et puis vraiment la féliciter population,
yamboka na biso parce que bon la kisi détermination na bino y a changement il faut ça na mboka yo biso wa tozola la pe pongite toza ko bongisa pe pona nyoso de kamalamu na mboka na biso nzambe abatte la biso nzambe abatte la Congo nzambe abatte la pe bino nyoso et je suis sûr que na nzambe longo tokolonga nazali sûr à 100% mboule ezali koya changement eko salama ba mama ba baba batoto a Congo mujima jambo yenu munenyona tuko na nduku Jean-Pierre hapa jua mambo ya mukini yetu tunapashwa kwa na determination moya ya nguvu tufukushe bale bantu le 30 munona banafanya report ya ma election ijua banafuya sema tutakatala au tulete fujo jo pale muna baona bananza ku deployer ba militaire kubapeleka gauche à droite Banduku, tukuye pre. Kama kuna maeleksyon le 30, ni kubafukusha hakuna argument ingine. Mode ordre njo imuko napata hapa sasa. Ya kusema, hakuna eleksyon mambo yabo inaishia pale. Population inapashwa kujiprendre en charge shibote. Na ile ine milomba, munaona banesema fason yote. Kulungusha ma machine ya gauche à droite. Me, Mungu anabakia Mungu. Determination yetu na nduku wangu Jean-Pierre. Congo yote mujima bale beko ne tufuata. Tuende tukavote itil. Na kuvote itil ni Martin Fayulu, numéro 4. Ule kandida muri chakula. Atuna na droit kwerera tai moya. Kama munenda mu bureau de vote, banduku yangu bote bale wananifuata. Kama bulletin natoka unangaria. Ah, mimi rivote Martin. Koma pana kuwa muntu mwingine. Koma pana kuwa shetani, unakrie mu bureau. Mushishikie haya. Amenez vos petits-enfants. Njomala ya kwanza mutangaria kuvote coordinateur. Amenez vos enfants bali barifunda masomo bakumisaidia jua kutumika na ile ordinateur ile. En plus, kama una vote, kama ina mzuri una crier, unasema ni bwizi, atutake ile bwizi. Ile ingine tunemilomba kabisa ni akusema ma PV banapashwa kwa afficher pale yulu na ile ma PV avant mutoke ku ma bureau de vote il faut le ma PV ikwe affiché parce que tunayua candidat wetu tunamipiki accenti Congo mujima murimona ku Congo mujima alikuwa Gemena alikuwa Katanga alikuwa Bukavu alikuwa Bunia alikuwa Kisangani alikuwa Isiro alikuwa Bandaka alikuwa Fouachota alikuwa Bandundu but muriona jana determination ya batoto ya Matadi batoto ya Bakongo ile tuna milomba kampani iko na continue nanga na pas le droit d'arrêter kampani mungini yetu na tunapashwa ku continue na kampani juu ya kusema tufanye nguvu le 30 tuvote candidat wetu numéro 4 juu ataleta changement mungini na tukue prêt attention le 30 ni karibu na feti. Tushikwe distrait pale watakuwa kuproklame ma election, kama na ma resultat, kama na proklame ma resultat, iko ya bongo, tukwe pre banduku. Parce que tunapashwa kufanya nguvu, mateso inapita. Ba militaire banduku yangu, ba policier, ba soda, banduku yangu bote wale wane nifuata. Leo njo banakuwa besoin na mwe, tule tumamieti bane mipatia tumaprimi kumideploye mukawe banduku enu, mushibebe damu, CPI kone michunga. Mwache bale bantu bale barimiteswa mukuye kote ya population parce que les changements tuko na leta ni juu 1 mupeleke watoto ku masomo muyenge manyumba ba mieshimie leo baba yukupe ataka prime ya $200 est-ce que ma wakati yote barikupa mufungule mancho parce que i tuko nayo tuko na besoin akusema Congo i reflete ma richesse yake yo pale munenyona mie na nduku yangu Jean-Pierre hapa ni juu akusema tusaidie mukini twende kumbele na ataku ko mvula ishiko ya vote ataku ko bintu kani ataku ko tsunami twende tu jibatre ya kusema candidat wetu apite vile bari mupokelea Kisangani tunaonesha bantu bote leo batoneshe ma image yabo ya kusema bantu barienda derrière muko na candidat mulitutuma candidat commun ni Martin Fayulu mie na nduku yangu Jean-Pierre na bote bantu yote tunemipikia aksanti sana parce que mulitutosha haya. Mekututosha haya ni kuvote numero 4. Mushivote Buloji, mushivote Nzambi, mushirie tena na mukweba surveillant ile mavote yenu.
Aksanti Mungu amibariki, victoire ni yetu, victoire ni ya Congo, victoire ni ya changement. Aksanti nduku yangu.